Bravo TV. On y va. Sokolingo landa ba émission Malamu. Nous ko s'abonner na Congo Bravo TV. Sokolingo yo baba news et solo. Nous ko s'abonner na Congo Bravo TV. Congo Bravo TV c'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Moninga. Naloba ya solo moninga. Nazoko sate. Congo Bravo TV. Donc papa, c'est comme ça que cette histoire s'est passée. Suite au lobby sur les cas quittés, tu relaté au point essentiel et les cas quittés et à moi passé. Guy, essaie un peu de me supporter. Dans mon avis, je suis censé de tout avouer chez le pasteur. Je peux être guéri. Je sais. Tout ce que moi je veux, c'est ma délivrance. Voilà, calme-toi. S'il vous plaît, mon frère, vous n'avez pas seulement besoin de guérison, mais il faut d'abord une délivrance intégrale. C'est ça. Parce que vous êtes sous l'emprise d'un péché très grave. Bon, voilà, l'inceste. Voilà, au premier degré. Donc il était arrivé jusqu'à ce point. C'est-à-dire le point de sortir, voire même avec la maman de sa femme. Mais c'est ce que j'ai dit. Donc, ils ont moi passé. Et puis, en dessus de tout ça, qui vraiment s'est comporté très mal. Moi, je trouve que Isaka n'a pas la famille, a été bon. Moi, c'est les mingi les bandas où ils ont beaucoup plus encadré. Donc, mon cher, s'il te plaît, tu tamboula qui vraiment mal monté. Na on a eba ki monda mona bande ko eba na bande ko zongi samuninga na nzela mais le quoi nazaki na déplacement le reste à salango presque yemowe Frère Guy, on dit ko yamba Yesu masiya ko mo konzibi mobikisi Andimi. On dit ko avouer ma béni sur le salati. Pasteur. Assalamu sinanga mabe. Maman nanga mukizande. Maman nanga omende zana pe. Petit peu ko bakanga esayati. Sweze ki ka munika nda kufimisu bon. Sweze ki ka bonda kufimisu ke biche saya. To sa maman aside. Maman aside ko nanga. Na Yesu ko to ngato sa Yesu ko akati sabatu mungemba. Kasa vegle. Ah, pantalon de commandé, mon gars, la biso. Ah, vous avez moi ma belle. Tout le temps, après, on va pas qu'on ait un bando, mais tout on a pas, tout ça, on va pas, on a mis là, tout le cabana, Ngana comme riche. Je suis riche. Je pas mon souhaiter gagner. Tu go te sabouer. On me dit que le pont ne se quoi tika ya yo. Tout ça ben on a ko to kabila mbana. Il y a joie. Naka tu ko bila monde na tia monde na station Obama. La seule personne que j'ai mal fait, c'est ma femme. Et je suis prêt à demander pardon à Dieu. Je suis prêt à recevoir Jésus-Christ dans ma vie comme Seigneur et Sauveur. Mon frère, voilà, Naweb Sareloko Moko. Nzambe alingaka te moto masumu kufa. Mais le plus important, Zali, Yomoko Moto. Au sala remise à niveau ya makambo au salaki. Oui, tu as fait du mal à ta femme, d'accord. Mais ça peine à battre mususu oyo au salaki ba mabe à travers ba acte na yo. Hein? Laisse-moi te dire mon frère, na étape aux ali en tout cas et loko ezalaki kozela yo. Eza oyo au vivre déjà en partie les ali rétribution hein. Mais le cas là au ndimi ko yama Yesu pour mon contribuer mobiki ici kaka yo moko okosambela pe oko confesser ma benionso parce que Bible zoloba moto oya confesser ma benaye a ozo miséricorde ceux qui osali yango sincèrement amen pour ceux qui osali sincèrement alors il go servir ne loko mon côté alors frère Jovi pasteur problème ezali boye kaya frère qui c'est ça comme mon photo de sérieux hein mon frère pour vendre na biso en permanence parce que ngana vandi awa semaine nyonso dans cadre ya retraitement personnel na zanango pour nous préparer séminaire au tozanango mois prochain ça na katoma lobati est-ce que dit vraiment que mona lisusu
et pas ya nzambe et pas ya nzambe impossible ezali te. Je vais revoir ma vie parce que pas un ensemble impossible. Impossible les alités. Aux awana ils sont na tension so compliqué on a ba makambo. So ji suba so oche wana papata yo. Pas ça s'il te plaît. Guy. Tozé pas ensemble. Toza et pas ensemble to tamboli de partout tozi solution té. Awa to une église. La monali susu. La monali susu. Ça son pas. Té kubanga té naza ko peso mbongo so ma market. Market lokoli za la makasi. Te usofia na ba useka. Usofia biloka bana mikia bato akala. Uti ande nini market. Na te bato batunga kokena bina kewe. Pokunzela biso mo azoye. Azoya mettre Chabert de Bruxelles. Ah, nadinga kayete. Atateba. Oyibi keso ya ya wala kisasa Chabert akasaranga na yutu za zakate. Moi si nem tabenga Annette Kuzola. Abi Chabert de Bruxelles azoya mettre Chabert de Bruxelles aza awa chape de papa. Na kudinga kutu lokola tuza kufanda wa. Omikimela po soki ye mettre Chabert ya komia. Noko kanga Babylone ngai. Na iba nzungu nje dafu. Ah uzanyoso. Ah uzanyoso. Tukakuna na iba ka pilipili. Awa nyonso ezali ndenge tuzabuyi. Mais il faut na signe pe lo mo pe na yena mo pe em suso to swani na na yebiso na zipe lo na ngana kena. Bon, yala kaka nini? Nani? Na kiyungula fufu. Ono pesa nga valeur te. Ngani nga fufu ba yungula te konda. Ngapa na nga fufu na me ongenje kama. Le vrai pleur, c'est le pleur des lames. Oh, il y a beau monte boété. Hein? Amen. Biso to sambisi yote. Hein? To lingi pi ko sambisa yote. Amen. Mais, senga na nzambe. Alimbisa yo nanu mabe osali. Amen. Pe biso to ko sambela na nzambe elongo na yo po ayokila yo mawa. Hein? Amen. Parce que la Bible lobby, confie-toi à l'Éternel, tu seras affermi et à ses serviteurs tu réussiras. Alors ce qu'on a réussi guérison na yo, te confier na biso basel na nzambe, mais le plus important na yemo nzambe. Amen frère. On a tout ce temps d'affermissement, mais na lingi na loba we pasteur et pas na ye famille na ye ba abandonné. Aza vraiment na batute. Ngapi koto na za musala ko yaka. Donc moi je vais commencer peut-être à venir de temps à autre, mais na ozala vraiment permanent l'invité. Non, c'est pas grave. C'est ça la vie, hein? Mon kili to jijara moto peut te condamner. Or, Bible zo pekisa biso ko condamner. Lelo frère Guy a comme ma belle bossa batunionso. C'est comme si batunionso ba comme parfait. Batunionso ba comme contre batiki. Ngai na koloba na yo boy. Mon frère Nzambe azanzambe ya mawa. Pour le reconnaître ma belle au salaki, au père de espoir T. Il est le seul Dieu qui peut t'accorder sa miséricorde. Tout ça c'est déjà passé. Personne, laisse la justice. Est-ce que tu veux que là? Prions. Seigneur, tu as écouté le pleur de ton enfant. Ne bouge pas, reste. Laisse que ta miséricorde soit sur lui. Si tu as permis qu'il devienne aveugle, parce que tu sais que tu vas le délivrer. Amen. Moi, j'ai la foi. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Tu vas opérer des miracles, afin que mon frère revoie encore la vie. Et nous te rendrons grâce au nom de Jésus. Amen. Songa ina bengi yompona biso nde toza ba mama mboko mpe bino moko ba kolomboka ebongi boyeba te. Nkumu asolaki na ifoku mpe sengaki te mwana wana basukola ye mpo alongwa na likambo wana ya losanganya oyo asalaki na mama na ye ebongaki te bankoko balobaki te ye ebongi basukola ye mpo alongwa na likambo wana mpo ye ayebi te mama na ye nde moto ayaki kotuka ye na libala na ye sika ngai namonaki lokola yo moto oza na mboka oyo mpo namoni mpe bamama oyo bolobaki te mama na bino oyo azalaka malamu mama Beti Fabela ye mpe akenda na ye mikili ya mpoto yango namonaki te yava yaza na ye namonaki te nabenga yo yo nde oyebisa bamama mosusu bongo lelo na butu tosukola ifuku sikoyo kosala nini ojui okei na mwa jambo ojui mwa
ojimo banzete papa toye totokisi yango tosali ye mopulu nsima na yango tosukoli ye mpo mopulu wana oyo tosalaka papa na nyonso ekomaki nasengi yo na bolimbisi oza papa moboti biso mpe tozaka bana na yo nazwaki mwa baprojet moko ya libanda mboka esalaki nabimaki mboka me na kozonga na nga nakuti gi na badifficulté ebele entre autres gi nde tozoloba boye azomona lisusu te gi azomona lisusu te aperdre miso na ye papa naza moto naza mpe na libota oyo yanga gi pour moi c'est un ami. Il y a des détails mosusu nakoki kokota vraiment te na kati mpo naza membre ya famille te quand même tobala na libota oyo. Oui, il y a eu des problèmes, il y a eu des histoires, mais ce qui vraiment kosonga biso na étape oyo toza nango eza étape ya kosonga moto biso nyonso mosapi moko elongolaka esokolaka elongi te biso nyonso to se soutenir main dans la main afin que Guy a retrouvé ne fils que vie na ye parce que papa Guy aza aveugle, Guy a comment par terre, Guy azovanda et pas ya pasteur. Vous imaginez? Bon, oui, entre guillemets nyonso oyo ti koma na niveau oyo bokilaki na kobela bamisu eza po akotaki na buzoba ya ye moko. Akotaki na buzoba ya ye moko. Omoni papa entre guillemets buzoba nyonso oyo papa ntango ngala aza kotala bino boye bozali bagene pressé encore nini. Je l'ai conseillé papa parce que omoni ebimi ba place musu bazolo ba boza baninga opesa na tolite bosala na papa. Moi je ne peux pas accepter ce que camarade nanga yo yebi ndeko na ye elino umenga soko ba dipi yo elamba boye na mababe elungwa milimo nyonso mababe elungwaka yango ebonga kito to sala ye mpo mona atika ta mona kitoko Pwani mama kuzala kindobika, pwani mama kuzala borderi ya bui. Borderi kindutre ya bui, pwani nini? Kindutre eleki eruti ndero ngai na kamu ngai na lobi bino bakanga mpe bozaka na makambo oyo na mboka na bino oyo. Kasi na moni ndumbe ekipe ekolo te. Ekipa sikolo biso toyebaka ba biso nde tozalaki bakona. Kanisa kabino nde bozaka babula. Bakata singa bamuraso. Kasi sikoyo ikuma na banguka nyot na yibisiyo mutula mutata na pusa nzutu na ndenge na ye. Saripa ya mubali okuta na ye epi saripa ya dozi bakumema ya budini. Siko yake ko dozi alekisi nde ya mwana mubali ya mwana na yo moto tuza bato. Oya ko bibisa bomo na yo bempemba na mona. Kibula wayo ya derapele kini. Moto yo moni kitoko be mobala mona na yo. Asepeli na ngote. Tolongola mona na mabe. Lule mwana na tusugula ye. Tusani tusaka wana, tulule mababe nyoso wana. Mwana za libre. Tango mama nyoso ajo ya motema eza ya kofungwa. Ya kuna uduba. Ojo mona. Motema ya kofungwa mama roba mpe ya kitoko. Ya kitoko likola mwana. Likola mona wana. Mpo njamba asunga ye. Njamba banko asunga ye. Ajo mubai na ye. Merci ngai mpe na message na zukuma na loka. Atala boyila pati ya poto pe alubi mais famille eza kuluba ilobi mais akenda kubala mwana ndengo mobali ya ndengo na pona nini et puis maman lelo komi giake ne kokufa soso miso. Imaginez voilà donc na ye kutunde ko masubu ya moto na mokili nde yango tango za kusala mabe na mokili yeba lobi to lobi oyo kuna nzambe akufuta yo. Les Français, pardon, la Bible va comment une faute avouée est à moitié pardonnée. Mais la Bible est une fois pour moi. Comment on la Bible? Donc, tout le monde lit ça y est, mais entre guillemets, na mitema na biso. Papa, non. Tu dis na caché mon ko était caché éternellement. Na lingina lo baboye. Omoni Guy aza lelo na makasi ya kotambola te pona koya ko s'excuser. Mais bolimbiso na zo tambusa, eza bolimbisi ya Guy en fait. C'est-à-dire qu'il m'a dit, j'ai envie kende yebisa bato nyonso na afonsaki bato nyonso nga na salaki mabe balimbisa bande kuna ye moko to ornela oyo lipasa oyo ornela na Armani oyo basa na France mapasa wana mali papa tu lobi na ye oyo ko ya Italie parce que tu conseiller ki acto ya sali biso to kuluba iloko te na makamba buso baza ko sana vie tokotika mutu bongo Guy souffre papa siko yo photo sala ni. En tout cas, papa, sensibilisation, c'est d'abord. Sensibilisation, tout ça, il y a un lobby, tout comme une série, il y a campagne élection. Non, sensibiliser, en fait, Azo souffrir non sur le plan moral parce que Batouignon se batiki.
Gazan fils qui n'a pas ça ayo kata papa Ibuto. Et puis par rapport, je sais que papa Ibuto n'a pas assez de moyens. Le parcours d'un homme, faut savoir. À soutien moral qui ça là. Le parcours d'un homme, faut savoir une coïncidence naturelle. Il faut que la vie, il faut marcher avec une concurrence et spiritualité. Papa. À la gouvernement national, ni au premier ministre, ni au gouverneur de la ville de Kinshasa. Bon, de toute façon, papa. Parce que le français, on a un français pour na tongi sa yo uyeba. Vie à mutu basakana nangute. Vie faut que nangu dengi nzambi tambusi mukebe. La marche comme une marche de santé. Papa, le vin tiré, il faut le boire. Et voilà. Voilà, c'est biblique. C'est biblique, les fins tirés, il faut les boire. Ce n'est pas biblique, mais dans le cas où on est censé de soutenir notre frère. Parce que... Papa. Je venais de parler que soutien déjà va soutenir Guy Bazali, les boss Babimbi, les maires de Birmingham. Dans mon cinéma, on peut bâtir des contributions à Bango. Maman Benita Belinda, vers de Birmingham, Patinda qui oyaye. La cotisation, on a rassemblé, na bouba benganga loko solobi. Et on a dit yo pesa loko sage. Attention au coupé c'est liquide mais aux liquide, en liquide, non, liquide pas liquide. En liquide pas liquide. Non, je parle sur le plan. Non, parce que tu parles de liquide. En espèce en fait. C'est ça. longoli malédiction nyonso ezalaki na nzoto ya ifoku kasi mpo ifoku asali likambo te moto asali mabe eza derape ifoku asali likambo te akeki sasa abali mobali normal azwa yave ake putu azungi aza na pusa mama na ye mama moto asali mabe yango ye mnane ru alobaki nde mpo nga nasali kuna bie moto ozali kuna alobi yango ru alobi nde malamu libabe oyo ezalaki na nzoto ya mwana balunguli yango bakamati badipose yango pa ya derape mama ifale kaka zwanga bwaka ata na nyama moko ata na bilanga ikaukala bilanga te fo babwaka yango pa ya derape kota ye tina minu na amabiata na mutu na ye mababi ilanda ye mabati ye pena azu derape libabi ilanda yo ikanga yo nzila nyonso sukende moni yo buta maseke mukile buta yo libabi kanga yo banyo ntango bazomona yo na nzila bamona ndoke dirape mawaja te oye nini oyibi soki oza na camarade ya mabe ye bokuma mabe te nazokanga maderape so nazwi mibali ebele odi na banozwa mibali awa na banozwa mokasi liba na banozwa mibali. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, laisse que ce corps retrouve son état normal. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Yahweh, Nganazana Eli qui a été nyonso oyo diable asalaka ngopona kozongisa motu esika mokili na ye. Tika été makambo nyonso oyo réalité nyonso frère Guy à vivre ezongisa na sena makolo na kombo na Seigneur, je veux recouvrir ma vie Seigneur. Tika été nzambe asepelisa bomo ina lisusu comme auparavant. Amen. Parce que tu l'as accepté et comme ça melayo na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Me pardon. Garde la foi. Mon frère. Garde la foi mon frère. Garde seulement que Nzambe oyo yo ondimeli atelemaka moto asuka. Amen. Pour na kopesa sa solution. Il est le maître de guérison. Amen. Mon frère, moi je te dis, s'il décide aujourd'hui, tu seras guéri aujourd'hui. C'est vrai. Mais ces questions, on a la foi. Amen. Et la foi, mon frère. Amen. Seigneur, merci pour ce temps d'exhortation. Si tu as été au Simba, au Bondi Samotema et moi, Nanayo, à soit Kimia, au Mokile Pesakate. Mama poni sozo ba makamso ngaka okende ka libanda makamso. Bona ke libanda zo libanda na ke nda. Ya munoko no ke mnoso. Abona yuka kaisu. Mama. Libabi kango de la pe ata okena bisi. Batu ba yukusula libabe. Ata na toilette bandidi ba yukusula libabe. Ata uyema ata nini. Sulika. Ngano sabi lokwa de na fingu mama sate. Bon, est-ce que nga kusa biloko nyona ngala otsala okende siko wapi akona ngana zebu nakelinga mubali ya mubali na alinganga tutsa bulingo tuki apandira matrice na sebo ya interne na azi na bitu de pena zimi mwana na kubima azana mutu akutsanga pelikulu mama c'est ezaki volonté eta msu satan mutakusa ezaki pousa ntutu mtikanga ki abana do babanda kana fona zo moya yankenanga fona zo mbali na akelinga mba moya na
Dieu dit la paix yo. Di babe tina mabele. Même cimetière na mutu wa kukata cimetière na yo azili babe. Eh maman. Ngana dubia. Yo komo la ka suko leka mukonda mboka. O mukonda mboka sale ko vi okusu okomo bakisa. Ya bana za bukutu. So pona ngako na kukanga ina yeye penade na wake na mayake. Moi tu m'appelles, moi tu as des basses. Maman. Na regretté que ça n'a de la paix. Ma bebo eza kitoko te. Ah tika soki yong tatsa biso bando ba yonga na ngamba na yo. Songa ngamba no ka. Ndo ba me baba ndo ba yibi yote. Mama mbi makuza na pusa mbali bongo. Asa na pusa mbali bongo kinto bika bopwani. Bongo iko. Camarade no comme ça on des problèmes au ezalaka. Tika ete kimia ekota kati na motema na frère Guy. Amen. Po ete oyo lié ezalaki volonté na ye te. Lokola ye atalisi yo nzambe kati na ye tika ete bonzambe na yo epetola ye. Pe ebikisa ye na kombo na Yesu. Toboni na kono beto lobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Frère, papa, eloko ya malamu ezali na moto. Tango akwei sami atelema. Pe asosola eta akweyaki. Na sosoli akweyaki. Na telema. Tika kolela ya bomoto. Misunanga epeste. Okomona. Okomona. Garde l'espoir okomona mon frère. Ngana zana ana permanence tina aussi ça. Amen. Ba préparatif ya ba séminaire de sana. Na rozana obisika yoso kozala pasteur. Na kolanda obisika yoso kokende pasteur. Mais misunanga mona na ngai. Eloko ya mabende tika kolela frère. Amen. Kaka misu ozoli la passe, soko ozoli la pe mingi ma misu ta nazo bima. Ezo bakisa so passe na misu. Solo. Oui. C'est vrai. Et ça te ofandi kaka boye ba larme ba nobima de ce qui na katina yo ozolela. À la place il y a pleurs. Moi je te conseillerais de prier. Il faut prier mon frère. Okomona na tombo na Yesu. Batela qui mon frère. Telema. Nayoka yo. Kumu. Soki nayaki epai na yo na ye pamba te. Naza moto oyo bolumbu na ngese bimi na miso ya bato nyonso. Naza na esika ya kobatama te. Na ye mboka natiki Kishasa. Boyebi bien makambo nyonso elekaki. Na ye kolanda ifoku. Yo patangondo na nkombo na ye. Mama. Te tanga likambo na yako na ngote na ye mpon na maboyo na saki na bimaki na mabe na ngese yebani yango wana yo lobi ezaka lokolo compléter ngai. Saka lokolo okukumia. Eza lokolo yo compléter mama. Yo za mwasi babali lobi awo. Omoni eza lokolo ni. Oyebi mboko ndenge bandaki te. Ya de ingo na madebu. Ya de ingo ajimu bala madebu. Oyebi mboko ndenge bandaki te mama. Kama ngai mpe na za mobaya kasi lokolo na za na mobali. Soki wapi kuma lokoti wa yenu na mboka oyo maloba mabebo e oza mwasi ya mboka ote mama ye libala batela libala ngai naza mongala kasi nasala ekobo wana yo kumba na ngai likambo te yango na ye kaka sasa mibali mingi batondi kuna kasi yo mwana beona mwana bangala kuna zoki mobali to eka kola na mobali tina mboko mosi ya malamu ajwaka na muzika yole na mulai ya nsinga bolole mwasi malamu aliaka esika azali taba aliaka na mulai ya singa ni ukati singo sote mboka yango bano liaki mobala mwana na yo bangala te mama yango bano liaki mobala mwana na yo yo bolole bongo ya jola ndaka ngai nini yemo tazana mabeti bongo bati libala nona malembe libalo ya vofana yeba oba lekana nzela libalo oyebi basi bongo baleka nyonso ale kampamba jero le passé le présent merci de la paix bolole naza na posa ya makelele te na mboka na nga nimbe za ko menacer nalingi makelele te naza na makambo ebele za ko menacer ngai naza na likambo koloba te na mboka oyo pasteur en tout cas nayebi te nazwi temps na ngai ya kosala analyse puis jour toyaki na Guy awa ti lelo en vrai dire changement makasi eza te pasteur koya na biso na église tozalaki na objectif moko oyo ezalaki primordial c'est ça que Guy Amona a retrouvé Misounaye, Azungela Misala Naye, Mouta vivre normalement.
oyo komona naza na église bato baza ebele bamisu bayo apesa badimi bato misu bayo na bamambo papa mpo baza na misu mibale baza na maboko mibale baza na makolo mibale parce que oyo yanga bolinga nzambe otondimela nzambe otolobi ke ye nde apesaka solution papa na ye nini église 2 semaines yango yo pas de solution Guy continue à pleurer ses yeux ils ont mon anangoté mais finalement ça sert à quoi maintenant frère vous avez la raison de te plaindre hein? Moi je suis vraiment de cœur avec vous mais non c'est le mot laisse-moi t'expliquer notre Dieu est souverain asala likamunaye na tango oya lingi lenga lingi na moto oya lingi une semaine tu yaki na une semaine nyonso c'est coulé de l'autre côté deuxième semaine yango yaki et pas il y a simple instrument de Dieu. Il est le seul Dieu qui décide. Zamba kalabine ba Moïse. Abeti vena zone c'était betaka na mai buba ikabwani. Ya seraba ya banani ya Jean-Baptiste. Alinga batsa mutu be buli ko le fo mine de kabimi. C'est le roman OK. Nzambe wana il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Nganyos ona lobaka yeutaka pa bakoko. Natalisaki bakoko pona makambo oya yo mais na mboka na biso eza interdit donc na mboka oyo yo oza na place te ndenge bakoko baboki na acte oyo salaki seke epotika biso na mboka oyo dans 2 jours mboka na ngai yango na botami awa na koli awa Kinshasa na kende komeka nzoto toboyi te katodi otambaka na mokumba ya mobala mona na yo wana yo maka luka bembo ko kene po oyebi mboka na mboka ezaka na mibeko nango yo yebi te mibeka mboko yo eza bongo te mobala mona na yo asimba yo te voilà mpe yo komite otuwanika nosali na mboko bunga na sali yango na mboko oyo osali na mboko oyo te kasi oza mona mboko oyo mona na yo mona mboko oyo oyebi yo ozosukisanga motema lokola osali na kisaka mona nasilika pa mpo na kofina yo na kingo mama oyaki lipala nopafana bima na mboko ndenge babengani nga nakofina yo na kingo motu oyo aza na botutu okoki kosala na ye makelele te ye aza deja motu oyo bakoko balakeli lokola bakoko bakoko batalisaka nga soki bakoko balingaki nga nazala na ye bakoko bino na mboka na nga bozoyeba te ndenge bakoko balobi ke yo awa oza na esika te oza na esika te opisite ukojwate bolole na bangala bolole kotinga isoro mpo mosi mobali moto alokotaka ye kasi yo delape moto andumba ekobolozi okotika biso delape okotika biso solana bakoko yebisa bango bapesi balakisaka esika na kokende na mikumi balo sololanga na bakoko mbala mibale te bakoko natalisaki bango natalisaki bakoko luka moyen dans 2 jours otika mboka oyo question nanga eza boye ntango frère Guy akufaki miso yo monaki eloko nini oyo ebomaki miso c'est spirituel n'est-ce pas guérison na pe ozala spirituel kozela ete mbala moko boye diku lokwa bokendaki epai soki mando na bien nani non Nzambe asa différent ya ba esprit nyonso il est le maître de tous les esprits Jésus-Christ de Nazareth asala likambo tango oya lingi esika lingi na ndenga lingi pe na moto alingi tu vois ezalina ezana ba guérison attends ezana ba guérison mosusu guérison miracle oyo ko sala ma instantanément si Dieu le veut mais il y a de ces guérisons mon frère je te dirais comme mango na bo mototé
parce que nzambe wana azamona musala na biso te po topese ordre te kaka na bible na baotalisa biso moto mo babengi na komba Bartimée anda omona te azolela mona na Dawidi namona lisusu soyi kaka na potopoto Bartimée okotuka nzambe okokota na lisumu pamba l'aveugle né ezalaki Bartimée mon frère batela kimia frère Guy guérison na ye ezali seule volonté ya nzambe ekosalama ntango o nzambe alingi tokoki kotinda nzambe te tokoki koimpose nzambe te tozali nde kobondela nzambe n'est-ce pas? Nous supplions Dieu pour délivrer frère Guy, pour guérir ye et non topesa nzambe ba ordre. Vous comprenez? Topesa totika nzambe a décidé na place na biso. Même médecin mokili apesa la kisi mais akata date à guérison te. Tu vois? Il est le seul Dieu qui détient les clés de la mort et des séjours de mort. Mon frère, changement physique, ezali, ne mon changement spirituel. Là, tu parles de la chair. Mais là, bon, il y a frère Guy, spirituellement, il est en train de parler, de réfléchir autrement. Mon frère, mon oyo. Atamboli na bamasume belé lelo akomi kotatola monene nzambe akomi kotatola ke Yesu Masi aza mobikisi na ye mais ça c'est un progrès mon frère nzambe hein azara na posa ya molimo na biso azara ne kaka lisusu ngai na ko imposer bino te bino nde boyaki longo na ye soko moniki okoza frère gi okine na ye eza volonté na yo mais ngai on nzamba telesaki nga to vanda na ye elongo to sala parcours ya prière. Frère, prophétie, il y a Joseph. Tant l'autre mandoto à âge nini. Si il y a comme mon cousin en Égypte, ça là combien de temps, combien d'années? Il y a que miracle nion se traverser en fait promesse nion sur Nzambe et ça a traversé le désert. Si que frère Guy a traversé le désert naïe, si a comme na temps où Nzambe a catelier. D'accord pasteur. Et ça na mankasi na biso mon frère. Obeta na ngoli bakuté po. Je regarde mon temps dans l'église. Wana ezali tango bato bakenda kofukamela bikeko bato o bakenda pa nganga nazo que non dans 2 jours au monde aboye et c'est du mensonge. Il est le seul Dieu, le dernier a bimisaka alobasuka solution bakamono c'est pas nzambe wana. Tu vois frère. Tu espérer que donc dans ça qui na masolo na équipe intercession qui va venir pembeni yango mon frère. Parce que ils ont mélangé mais c'est pas grave, expliquez non. Pour que attends mangenge ngiti. On a moins à louer plat. Eza na mangenge mon côté. Eza na ngomba mon côté et koka na foi personnelle ya yo mo ngote. Okoza na mangenge. Moi je te dis, il y a une sœur à qui n'a ngomba mangenge 3 jours il y a jeûne et prière pour abonner sa molimo oyo va mari de nous a dérangé. Mon frère, je te dis, après avoir fini la prière de 3 jours, cette fille-là a revu le mari de nuit tout le temps. Aïe, ko sala ba pratique wa sala kaye, likola mangengenge. Cette fille-là a quitté na golela, a tuni nzambe. Tina ngoma mangengenge. Tout ngoma mangengenge lokola te que non, et si kan nzamba kitala te. Dieu est partout. Et ça de foi ya moto. Nzambe soki nzambe abikisaka bato baki mangenge boba oyo bazo traverser ba pays étranger pour na lukanzela ya kokota Canada et États-Unis nzambe abikisa bato wana ndeni. Hein mon frère? D'accord. Tout ça c'est gardons la foi. Et l'autre pour ça là. Gardons la foi. Moi je sais que c'est Dieu là. Allez derrière. Na moto wana zaka mwa ito bato ezaki awa nde likambo te nkumu abengi de la peine alobi na ye te yo bankoko balobi te yo ovanda na mboka oyo te yoka ye azo ovimbisa elongi lokwango ngai navanda wapi oyo mboka na ngai nakozala wapi nkumu mpe alobi na ye alinga sebisela nkumu mpe alobi na ye alobi
mekolo mibale ngai na buto ezalaki nde likambo te oyoka te ngonga mosusu soki nkumu ajosola na bankoko ngai nayokaka te kasi lelo nkumu kanda lokola nkosi na bankoko balobi te lelo de la palala awa te mekolo mibale ekoki nde lelo te lelo ndeyebongakende sika yo ndenge eza wana yo luka ye sola na ye te alongba pado soki alingi amibatela maamu alongba na mboka oyo natuluka ye natuluke nayibiseke mokonzi alubi bima na mbuka abima kende akende yakoye likambo nini ndenge azotelengana mababe wana azolekela biso tuyazwango monanga mpe nazala nani na mibali te amona kumuluka mibali ise mababe mipepe zwaka bato marisane tuza bato yosika saa nini sunga mpe ye mpo aza mpe mona mboka sunga ye ete abima nanu kasi ona zuluba nazoluka ye naza mosika nayibise kaka abima kende alukila biso mopepe mabe wana bapesi ye osisasa nini soka ayoki likambo te soki mpe akoyoka te ikanga ye motali wana ye moko akoyeba te merci likambo te kuma na ndako te nazokuma mbala moko na banduyokendeka otuwanu te epai na ye nazokende butu so namoni ye te nayibisika na kokangela ye likambo te alaso merci likambo te moso ya ngiko ya batela te njambe dela mpe monde na ti mituna se nazoyokela osoni ya makasi biso tobutami na mbuka tokoli na mbuka ata kutu pusu ya nzuto yango dela mpe ata kutu mpo yo moto ozakende obika ata kutu yo moto oza na pusa koleka bato nyonso vraiment na mwana yo obuti mobali ya mwana na yo oke kolungula bilamba ye palunguli bilamba osali lipate osali kuku lelombe ya solo mpena dela mpe ata kutu bande koluka mobali ozalaki na pusa mobali okokolisala ndenge mosusu te vraiment seigneur jésus christ oyo malédiction ya ndenge nini ibandeki ndenge nini ide wana mpe ozwaki yango ndenge nini sikoyo tala sikoyo kokusuka ndenge nini wapi mwana baninga balandakaki ngai mama nalandi mwana epa mwana aza kuna na libala nakende kolata bilamba nasepela mwana azwi nini nasavoure sianja mwana nazwa benediction mpo mama soki mwana bari yo ozwi lipambuli yo omemi kinduma na kisasa kuna oke kosala kindobika fondo kokende na mopono te luka mobali baza kuna ebele de la paix soki olinga kosala kindumba sikotala okomimisu petu okasa sili na mutu ibembe okasa mutu alie mundongo okasa mutu alinga ndo na mundongo na dendo okasa mutu tatele siko komi siko ndenge za bomboka mobimba bayibike mama de la paix awuti kusanga na mbali ya mwana na ye soki ngai yo nalia lata maske mais osana nzunzu ata baporter to miyibo bayibaka na kamera baza nzunzu na yo te panga na kukota te na oyuka soni bato bazotala mwana yo mama oke kuchongela mwana ya mobali na yo udonke mwana mobali na yo ata yo moko ezali posa nzutu akasa ni communion nzoto ya kristo ifoko oza mwana na ngai yango bakoko resultat na yo eza malamu to bakoko basali oyo eza lokola mabanga misato ya moto oyo esimbaka nzungu mpo mboka ezala bien merci ifoko nasepeli na bamessage nyonso yo opesi ngai mais eloko kaka ngai na kosenga na yo olimisa ngai etake ifumu ya mboka na maloba oyo nyonso ngai na bandaka kobimisela yo na kosenga bolimisi susi na ngai eza kende liboso ya mabe ezala te liboso na yo soki vraiment lelo yo okendaki Kinshasa eza mpo na nga mpo na menace na nga oyo na bandaki komenace yo mpo na bolingo entre ngai na yo mais nakoki kosongela susu eloko wana te inconvénient oyo eyeli yo eza nga
nde mama na yo alukaki akimisa yo po kende Kinshasa so wana ezalaki ya ngai yango na kosenga yo bolimisi mbala nasengi yo olimisa ngai zala à l'aise oyo eza mboka na yo. Mama Loso, mama nandimi naza mabe makasi nandimi naza satana ndenge nazotambola naza komona naza mpe na maseke na motu nazoka na nsima nanga mpe mokila eza koninga naza komona manzaka na ye komi milai lokola ya ngando kasi nayoki otuni ngai wapi mwana banda nayaki mboka nga mpe nazoluka ifoku yango nayaki epano mpo natuna yo soki ifoku aza wapi nasenga mwana ngai pardon stala mama Loso satana aza satane tosakanaka na zabolo te zabolo ndenge akotelaki nga nayebi te nga na mboka nazalaki komela masanga nga na mboka nazalaki moto akweti kasi na Kinshasa zabolo asakani na nga makasi Kinshasa eza mboka te komeka kokende te mama Loso Kinshasa komeka te ta ndenge naki kobebisa vie ya mwana nga na Kinshasa ta naki kosala naza kondima nasali makambo ya soni nakongana te kasi naza na posa ya mwana nga nasenga ye bolimbisi eza na kimia te neti nga bote nayibi na élection te charge mpe nayibi na nga te nayibi mpe mwana aza te nayibi te natuba ya sori ya moko mokulu nzambe ayibi ata démocrate ayibi nayibi te etika foko azali me mpe nayiba ye na kolection te mpo uza mabe wa mama mabe uza kodi yango yo oza sorcier satana diango manifesteur association de Karine yo ozalaki moninga monene ya ifoku banda ifoku azongi mboka oyebi esika ifoku aza te nga ayebi na place aza te ayaka chaque jour aye asisi tosololi akei na ye alakisaka nga place aza te nayebi na nga place aza te naza lisusu na likambo na yo te seke esala oyo yo olingi osala mpo bakoko bapesaki ngai nzela me ngai ya motuya eza kaka limisa ngai ifoko yango te merci ifoko eloko na koloba na yo lisusu boye ngai nana likambo ya ifoku te nafungoli nzela osala shwa na yo soki yo kobalana na mobali ya mboka oyo obalani soki pe molongani na yo aza mwana oyo anga liberté eza na maboko na bino natikeli bino nzela mpo nalingi liso likambo te toyokani okay. Nga nasokoli maboko ti omoni bakoko bakati omoni ti ekatani omoni ekatani nga mona kati yango nana kati yango bakoko eza miracle oyo esalami eza miracle oyo esalami bakoko mwana likambo eza te naza suna likambo ya motu te ndenge nasukolaki yo naza suna likambo na yo te po eza bakoko nde malédiction nyonso ezali su na nzoto no te po ezalaki ya yo te ezalaki volonté na yo te nde bakoko bayokaki kende liboso sala posa motema na yo sona yebaka na nga naki otiko nayebi na place kumeme pa ifoku te akende siko ndaza muna zimia azalaka ya mokulu bu ale akende mwana ake komona mama aza zemia ya mbali na ye dela mpe kende okufisa soki na mboka ndi soki omoni komata mpe oluki mpe quartier okusanje mpe famille okusanje mpe mokili ti okulungana mpo biso tusepela biso na yo lisusu te mboka mbima mondi asepela na aza te abesala okenda bapona dina nga te bata quartier bamona oyo oza oyo akontamine nga mpe nakuma oyoka pusi ya mbali ye nakibima na mbali nabona nga kutu makamba umi lawa oyo kutianga pusana zo mbali nabuyi bima kende na yo nabuyi mpe mokunzi ya mboka ya kutu awa pa balobi bakutu awa te kende nawo so omoni ozunga na ndako na yo soki omatela ye soki mpe okomi pumbwele mpo anyonso tu epai nini oluka baotongo te mutu abungaka na otonga te batongatonga oyo maa mokulu boye oke kobima na mobali ya mwana o omuna opo ofandi boye oluba nanga mpe lakisanga epai mwana nanga azali
tali na mona mwana nga ipazali kwangana yetu shebi njitu na mbali na ye ali mwana pa ye mama oye alikulo yebo yakati jambani sia kini na oti na sisi ali na bakisha mtuzu ukangi pesuki ke pa mwana tilimbo mama nikulo zo yazo yavya jambo ngukanga suki nzaka yozu ke nikuna denge ngana vya buna zo zo mbali na sisi na bakisha mtuzu koki tene mati na bakisha mtuzu maluba na lui koki otema te mama na luba sute Congo Bravo TV. On y va. Sokolingo landa ba émission malamu. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Sokolingo yo baba news et solo. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Congo Bravo TV c'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Yeah moninga. Naloba ya solo moninga. Nazoko sate Congo Bravo TV. Yeah. Congo Bravo TV, la bienvenue. Yaka yaka, cause la te. Yaka yaka, cause la te. Congo Bravo TV, la bienvenue. Congo Bravo TV, la chaîne pro pour les professionnels.